Ozo nga na contre babeta babisi bango babeta ba libanda wana, mais tozolinga toloba kaka po omoni na Congo na ba matière malamu ekomi te babeta libanda. Ozo comprendre? Et pourtant il faut yeba bango bien. Omoni bana lokola ba Ferre lelo oyo azo discuter sur le plan musala. Bino bozoloba koto ya beta salo, bino boloba koto abeta salo, bino bino botikali koto komemaka bato. Musala esili, musala musique ekufi, ekomi komi na yo momemi ya bato, trafic d'homme. Quoi? Trafic d'homme. Eza plus de 20 ans de prison, 20 ans de servitude pénale. Fingi. Non, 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 oh, oh, bon, yebisanga dictionnaire PD elingi kofinga. Dictionnaire nini ebima PD eza kofinga. Baza ba pe biso omoni eza tabou epa na biso. Ekoma tabou epa na biso parce que tomesana nango te. Nde bato babenga yango PD ekoma lokola kofinga, mais PD eza kofinga te. C'est comme si tu es en train d'appeler quelqu'un gain, gay. Ozo comprendre? Na awa babenga I'm a gay, I'm a gay. Elobamaka na anglais awa. Bandima yango ke naza PD, naza elobamaka nango. Elo conseil mpo na Fally ezali tika motema mabe. Zonga mobali, bana no bana bezo zonga mobali tata. Bana no bana bezo zonga bana mobali. Bayo kozoloba papa bango boye na télévision, papa bango aza mobali, azonga mobali yango combien de fois? Non, bon, bayebi te misala papa na bango eza misala mabe. Lelo papa na bango mama na songi songi. Basi bakosa papa na bango mama na songi songi. Le premier songi songi de Congolais oyo, premier songi songi congolais ezwa nanu te lokwa pecho aza te. Oyebi yango te? Na nini? Oh. Asali songi songi wapi? Makambo ya visa, nga kuna nga obeta makambo ya visa te. Meta supérieur alobaki yango na émission. Balobi Kin France Télévision nde makambo. Oza besoin otala bafilm ya bien, otala baémission ya bien, Kin France Télévision nde makambo, chaîne moko ya kanda. Ayayay. Balobi biso toloba mingi te, mosala nde makambo. Abonnez massivement na chaîne France Kin TV epai Yannick Wenge be Yannick Wenge Beton. Tos'abonner kuna kuna, boyoka masolo tu ya politique, masolo ya Congo, masolo ndenge Congo ezongi mpa bacongolais. Yannick Wenge, yo nde makambo. Kin France Télévision nde makambo. Mosala nde makambo. Voilà. Bonjour mesdames, mesdemoiselles et messieurs, merci pour votre fidélité. Vous êtes nombreux en train de nous suivre à travers cette émission. Vous êtes sur Kin France, meilleure chaîne d'actualité, la chaîne qui vous informe à chaque moment, parce que vous informer, c'est notre souci majeur avec le vôtre Yannick Wenge, Motatona Nzambe, balobi Jeep ya vérité, awa nde bosolo wapi. Merci na confiance bosala biso, merci de vous s'abonner, please s'abonner na nous sous, soki na s'abonner te, otali Kin France mbala liboso, cliquez wana, omona ngonga notification kobima, cliquez yango, omona ba vidéo bana koya ebele ebele web. Merci beaucoup na Beauty SB salon oyo ya kitoko efungwami na kati ya Yoville, likolo ya Piccadilly. Eza restaurant na salon wana, kolia, komela, ozali mobimbo kati suki na yo, okangi suki, donc professionnel, c'est-à-dire bameli biso 100 tonnes eyeli biso na kati ya Yoville, Beauty SB, donc restaurant pe salon impact oyo wapi. Le 30 oyo tokutana, le 30 juin à partir ya 12 heures wana, kolia na biso a gogo na kati ya restaurant ya classe oyo ezosalama awa na kati ya Yoville. Je reçois pour vous CG Prince Omba. Tobeta masolo ya Fally Ipupa, tobeta masolo ya musique, tobeta masolo ya bacongolais na kati ya émission oyo tokosolola yango lelo. Aye, bozala kaka connecté, bozala connecté, bozala connecté. S'abonner, s'abonner, aimer, partager, fina ngonga notification, esala biso malamu mingi. Je reçois déjà mon invité CG. Mbote. Ya mbote mingi, ndeko Wenge. Boni santé? Oui, santé toujours, na système congolais. Voilà, tomoni Fally Ipupa ake na plus de 80 personnes na poto. Tomoni bato basepeli, bavideo esalami, bato batika bango bamisio bazalaka délaissé na Congo, lelo Fally apesi bango. Ouais, na système toujours ba congolais. Ok, merci beaucoup. Tomoni Fally Ipupa ake poto, ake na 80 personnes, ba na ba musicien mingi bazalaka ba délaissé mingi, donc oyo bando oyeba te nzela poto akokende nango ndenge nini, lelo baza na France wana, plus de 80 personnes. Réaction ya bino, Congo mabele na biso eza nini? Bien, Congo mabele na biso, je l'ai toujours dit, biso toyaka mpo na promotion ya carrière ya bamusicien, toyaka mpo na promotion ya bato baosala trafic d'homme te. Répétez ça. Toyaka mpo na kosala promotion bato basala trafic d'homme te. Toyaka papa Wemba, papa Wemba akangama mpo na likambo oyo, boyebi yango mpe ya sonam. Papa Wemba bakanga ye mpo na batraître ebele bazala na Congo wana, bafunda papa Wemba ke non, il est en train de faire le trafic d'homme. Ah bon? Bato wana nyonso baza bamusicien. Est ce que bamusicien yo kasi ambassade ayebi te ke baza bamusicien te? C'est un groupe de PD. Baza groupe ya bapede, bahomosexuel nde basangani, basali groupe na bango, bakende na poto. Ah, non mais écoutez, mais je te le dis parce que bato normal bakoki bakosali na poto, bamisien te, bakosali na poto, bayembaka susu te, bayebi susu bango te. C'est un groupe. Montana ayembaka te. Non, Montana apd ya tongo na vieux na biso Defa opération. Oh. Bapd ya tongo, ya tongo mpenza, ya tongo. Yo oyebi yango te. C'est une information pour toi. Oh. Eh oui, alors bakutani sikoyo na roi na bango oyo sikoyo azorégner, oyo azorégner sikoyo. C'est tout à fait normal basala clique na bagroupe na bango. Omoni te, bazali wana, bakisi njora, banani, banani, une curie ya bapd na bapd. Donc ça sert à rien de chercher ça, c'est pas la musique. Ngai na biso, nous, Congo mabele ya biso, tozali mpo na promotion ya bamusicien, carrière ya bamusicien, et non ya bato bazosala batrafic d'homme. Lelo relation ya Fally na Macron epesi bino motema mpasi. Bomo kointerpréter yango na bandenge na bino, mpo na musicien moko te azala na Congo aza camarade ya président de la République. Eloko nini Macron oyo achange Fally? Oyo somoni change Fally. Vous savez, dans ce pays ici, place tovandi awa, tosalaka baplace oyo ya minene, oyo bastar bayaka na mboka. Okocomparer ata moko na Fally te, okocomparer ata moko na Fally te. Et puis baleka pe te na batv, na bachaine na bango wana: naza numéro 1, naza numéro 3, nazwa disque d'or. Non, bapeti biso ebele ebele, bana bamboka bakeli kumalo, balia bapeti oyo, bapeti ba DJ baporisa. Toza na bato ebele soki bambongo na bo ba 60 millions, bapeti oyo baa deux fois te, mokoyoka ye te. Fally mpe aza na bambo, otaka nzembo 100 000 mpo ayemba yo. Non, mais yango nayebi biso te. Biso tozopromote bacarrière, tozopromote bacarrière ya oyo azoprotéger rumba congolais. Tokoprotéger moto azosala 100 000 dollars? Nga mpe nakobwaka moto libanga, bapesi nga 100 000. Tomona yango, Didi Kino napesa bato ba 50 000, Zakaria lia 50 000 bapesa ye, akende kotika na Goma. Yoyebi yango te, oza comprendre? Donc bakobwaka bato wana, moto akoloba, azokoloba, azoloba, babwaki ye mpe 50 000, ocomprendre? Babifera ayokisa ye bato soni na Genève kuna, mpiaka alati bien te. Le bon musicien que le Congo n'a jamais connu na période oyo toza na ye, lokola Ferre aza te. Celui qui est en train d'inspirer la rumba congolaise, c'est Ferre Gola. Banini balobi Fally nde kutu moto abeta? Nayebisaka bino, nalobi ke biso toyaka mpona kopromote carrière musicale. Lokola rumba eza spécialité ya bacongolais, nde toyaka kolobela. Toyaka kolobela moto ayemba so na autotune, soki autotune te. Toyaka te mpo toyala motu moko azomema bato, azali azosala trafic na ye ya bato, ozo comprendre? Toyaka te tolobela motu oyo lelo akomi songisongi, papa songisongi. Songisongi ezalaka ya basi, songisongi ezalaka ya basi te. Oyo moto azokela ambassade oyo alobi na babiso oyo babilongo biso oyo te, soki totambola na baparis un jour. Non mais écoutez, na onesaki na Paris. Na soki olobi kaka kombo ya pede boye na en tout cas. Na mboka oyo ngai nasalaka bansa awa na mboka oyo, pede asalaka nanga blague te. Pede, pede, soki ngai namoni na wese ya basi, nakokanga na biso libanda, nabwaki yo. Répétez ça. Nakokanga na mon frère. Bato oyo babata soni, ce sont pas les gens qu'on doit pas passer le temps pour discuter avec eux. Ici, nous sommes en train de promouvoir la musique congolaise. Na moto azo promouvoir musique congolaise kwa Ferre Gola, so tozoloba Ferre Gola, eza te mpo tolingaki ye mingi koleka. Non, tozoloba oyo misala. Bayi bakombata bino, bolingaka mingi Ferre ke Fally. Oui, tolingaka Ferre mpo Ferre aza poli, tolingaka Ferre mpo Ferre ayebi mosala, tolingaka Ferre mpo po ayebi kosolola, ozo comprendre? Ferre ayebi kosolola. Nous ne sommes pas ici pour insulter les gens. Koloba pede elingi koloba tofingi mutu, eza oyo bango bazali. Non, non, non. Oh, oh, bon, yebisanga dictionnaire, pede elingi kofinga. Dictionnaire nini ebima pede eza kofinga? Baza bape biso omoni eza tabou epai na biso. Ekoma tabou epai na biso parce que tomisala nango te. Nde bato babenga yango pede, ekoma lokola kofinga, mais pede eza kofinga te. C'est comme si tu es en train d'appeler quelqu'un gain, gay. Ozo comprendre? Na awa babenga "I'm gay, I'm gay", elobamaka na anglais. Bandima yango ke naza pede, naza Elobamaka nango, elobamaka nango awa, ozo comprendre? Mais biso toza na culture africaine, okoloba yango te, eza tabou, ozo comprendre? Neti bango bakomisi yango ndenge wana, ozo comprendre? Oyo lelo oyo il faut que osala songisongi te. Biso eloko tozoboya eza nini? Bazomettre bavie ya bato mosusu ya danger, oyo baza na artiste, oyo baza na misala na maboko, ozo comprendre? Oyo baza na besoin basale extra, basala minene minene wana mpo bakende kosala, mpo basala bambongo na bango. Bamettre bango sikoyo devant un fait accompli, mpo eza na mutu moko oyo aye na génération pervers ya kobebisa bato, ozo comprendre? Ya kobebisa bato tu, bato tu bakoma, bato nyonso bakoma ba double sim lokola ye. Donc musique yana obeta numéro 1, obeta bien, bomona yango te, bino bokeka makambo. Musique ya numéro 1 ezala même Michael Jackson, baza kobenge pop, azalaki numéro 1 te. Ayini soki oyoki musique ya tala, omoni ba Lionel Richie wana, soki oyoki aza koyemba, okocomparer na Michael Jackson te. Ocompare Michael Jackson, mais Michael Jackson na style na ye abimaki pop. Ici, nous sommes en train de faire de la carrière musicale. Bato balekaki Jackson bali na musique balaki. Napesa exemple ba Lionel Richie, napesa exemple ba oyo momi oyo nani, oyo konda makasi oyo nani, momi oyo aloba ayembaka na français oyo nani, comme ba Céline Dion. Soki oyoki na musique, ata ntango ba Windows to bayalaki, c'était de musiciens. Okocompare bango na Michael Jackson te sur le plan koyemba, ozo comprendre? Mais Fally mpe asala fierté mais musique africaine, tokoloba. Azosala fierté bapédé Afrique, azosala fierté banino te, azosala fierté pédé Afrique. Alégaliser ki pédé comme lelo officiel na pays d'Afrique. À légaliser. Écoutez, non, c'est injure publique. Pédé, ce n'est pas une injure. Je le dis et je le répète. Oh, bapangi. Bon, moi, c'est bon, moi, c'est moi, pédé. Eh bien, mokoto tobanda makambo ba Aden, bato ebele baolela. Mokoto banda ba Aden, azalaka mobali kala, sikoyo azali nayebi so na repele ko nga, azalaka mobali ntango baza kobenga ye na terme kombo na ye mo, baza kobenga ye bo na Quartier Latin, ozo comprendre nde nani, je me rappelle la kombo na mekoya, ozo comprendre. Mais là, il n'est pas, parce que mutu aza moto omoni bapédé. D'abord, eloko oyo osala bapédé ezali motema mabe, ils sont très jaloux. Moninga nazobeta musique lelo, actualité na bamusique ya Congo, l'actualité se fait Gola abeti Arena na ye sisi, aki obeta eloko bato bazozela yango wana. Bato bazozela défi te ke ozomema 180 personnes e osala nini na musique? Ça veut faire quoi dans la musique? Ata mwana wana, mwana mosusu wana komani nani, Héritier, c'est dans la même école. Boyo bato, Héritier apd. Répétez ça. Je vous informe, le Héritier apd. Oh, mais nga nayebi si yo qu'Héritier, je te le dis que yo yebi te, yo nde oyebi te, mais moi, je t'informe qu'Héritier, c'est un PD. Oh. Oh, ndimi ke Fally, Fally moto azongisi musique na Bon, nani mosu akondima? Il faut ozalaka pédé mpo ondima, il faut ozalaka pédé kozongisa musique na Congo. Bomoi na pene Héritier mpo oloba obeta lisolo ya Wenge, nde lisolo ya Wenge ezalaki. Nalobi boye, histoire ya Wenge, aza na histoire ya Wenge te, aza na histoire ya Wenge te. Oyo tozoloba, oyo bango bazosala, so azalaki na kati ya histoire ya Wenge, akobeta masolo azobeta wana te ke ono mutu moko alamusi musique eza ye, akobeta yango te. Bana Wenge ayebi na bana Wenge te, bana Wenge bakolo 12 te, baboyaka, baboyaka. Génération eza génération musique, génération révolutionnaire. Te, mwana Wenge te, mwana Wenge ono ndima pédé wana, moningani ya pédé. Donc bango bazosala lelo eza guerre. Omona monde na bango bapédé wana eza bazobundana, bazoluka bamatisana, et il pensait que Ferre olanda bango, mais Ferre alandi bango te. Ferre a choisi sa carrière musicale. Faux, faux. Pédé ayebana pe, pédé ayebanaka. Omoni, pédé ayebanaka, pédé ayebana. Bapédé bakoka kosala biso baventure mo, omoni na bamomi moko boye asali mpe bafilm moko na bana basi lokola bandime na nsima na kuzu na kulu dimba mama na pédé, bafentaka bino na bana basi, bana basi basala bango eloko te. Moi, je vous dis. Mais quand même, Fally aza koteka drapeau ya mboka libanda, komona akobetaka na basala minene, akobetaka na sala, azoteka drapeau ya mboka na motolo molobi abetaki na prestation moko boye, ezosala quand même bien. Bino bondima? Ememeli Congo nini sur le plan artistique? Ememeli Congo nini? Ememeli Congo nini? Ememeli Congo nini? Bataxe wana nyonso tu bozopesa bamindele. Nga na contre babeta babisi, bango babeta balibanda wana, mais tozolinga toloba kaka mpo omoni na Congo na bamatière malamu ekomi te babeta libanda, ozo comprendre. Et pourtant, il faut oyeba bango bien. Omoni bana lokola baFerre lelo oyo azodiscute sur le plan mosala, bino bozoloba kote oyo abeta salo, bino boloba kote abeta salo, bino botikali kote okomemaka bato, mosala esili, mosala musique ekufi, ekomi komi na yo momemi ya bato, trafic d'homme, eza plus de 20 ans de prison, 20 ans de servitude pénale, komema bato. Bakongolais olo bosepela nango, bazolongola bakongolais mosusu na bachômage, bani bake mwa mikili, bino bosepela. Mais komona mikili, so oza paresse, oyaka gigolo te, olukaka mwasi, oyaka gigo, moto oka bendo aboma. Nayebisa émission monga, baboma mwasi awa. Bino bato ya poto, bana basi ya poto boluka mibali oyo azoyola, c'est un monstre, akobeta likofi, okufi, abetaka basi, botula fifi ya Joka na joka bavandaka. Joka, yo moto otangela koma joka. Joka azalaka joka, alembola na basapato lèche-botte ya basapato ya JC, ya JB, lèche-botte ya basapato ya JB, asokola même na JB, je pense qu'asokola même na JB basous-vêtement, ozo comprendre. Na yebi te oyo akumisa, oyo adora moto lokola comme nani? Nani? Kabengele, moto joka oyo alembola, moto oyo alembola, atanga kombo neti aya, nayebi te, eza joka. Moi, je pense que nous devons retenir une chose. Ici, nous sommes en train de parler de la vérité. Bafatigué nyonso, je parle de tous les fatigués oyo bamemi na poto wana, bafatigué nyonso bamemi na poto wana, ils n'ont rien à foutre là-bas. La musique aujourd'hui, c'est Ferre Gola. C'est Ferre Gola. Oyo bisanga Anthony Sapa azala ata kokoka koyemba te. Aza kokoka koyemba te. Ayemba, ayemba eloko na malonga ya yemba. Oyo oyebi. Oyo Sapa oyebi yango te. Oyebi yango te. Montana à part kipede na ye. Oyo atonga oyo toyebi. Eloko ni oyebi. Montana, c'est un grand chanteur. Vieux, vieux a fallu, au moins te fallait animer. Que référence eza lokola ndenge eh kasi vieux mais nayebi si yo ke eza école, c'est toute une école. Ndenge mutu na ngai maître Sperrer alobaka. Oyo eza école. Ozo comprendre? Maître Isa alobaka wana eza école, école ba PD ko changer te. Bato oyo bakanisa ba mibali, ba mibali to ba jaloux biso fort. Oh. To na biso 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 mibali. Ah, ba jaloux na biso fort. Mais ba mbala. Non, moi mbala. Moto aotya, moto aotya ba tire lèvre, so ba tire lèvre apakoli ba masque ebele ebele wana obengi mobali. Nayebisi yo toza awa mpo tobebisa génération te. Moto azokumisa misiki ya babe abeti mpiaka, Ferre Gola abeti mpiaka, abeti misiki malonga te, akokisi misiki soni batafali baolo babongo. Moi je vu na batramway nyonso ezalaki na Suisse, namona bilonga Ferre. Batramway eleki, namoni bilonga Ferre. Tramway, mais abeti mpiaka. Namoni Ferre abeti miziki na ye, nalandi yango nga mona tele parce que nga aza motu nga Thomas buka kukila buka mona, o comprendre, toza biso ba oyo. Oza lokola Zacle. Te, dans lokola Zacle te. Zacle, Zacle, c'est un aliéné. Oza comprendre, c'est un aliéné mental. Nga comparer nga Zacle te. Donc moi je vous dis qu'ici nous sommes en train de protéger les carrières musicales, hein, de carrière musicale, ba carrière musicale, ba musicien biso, ba Fabregas, ba carrière musicale, ba musicien biso, ba petit nga Mundibu. Lite utabi Fabregas abeta eloko ya 3000 vie, 3000 personnes ya kobeta place ya eloko. Atika eleka ko critiquer aosa pelo ba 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 misa album ekio eza te, toyebi yango pete yebi ata nzembo moko. Abeta na sala 9000. Tika, nayebisi yo, atikali nde kaka kocritiquer. C'est un PD, il faut changer. Oh. Ah mais oui, hein, façon mobali. Ok, voilà, comprenez vraiment na kati émission oyo biso tosololaka kaka toujours sur ba baactualité ndenge ezalaka kaka. Donc Ferre Gola azozonga na Kinshasa, mais motif nini nini esalaka no bosepelaka na Ferre Gola? Tosepelaka na Ferre Gola d'abord, ngai personnellement, comme secrétaire général ya Congo Mabele biso, je protège bacarrière ya bamusicien congolais nyonso. So musicien congolais aosala malamu, même ata ndeko wana oyo wana. Pourquoi afali boprotéger yango? Te, toprotégeaki te mpo asala contre nature, aza PD, donc yango tolinga yango te. Ozo comprendre, aza PD, donc nga musicien, bamusicien nyonso bapd alinga yango te. Ozo comprendre, mpo nga aza moto Nzambe asali, donc nako corriger Nzambe te. Ozo comprendre, soki abandi azokiki moto ni azalaka Nelka, voilà, ntango azalaka Nelka naolinga musique na ye, ntango azalaka Nelka, le seul motu na ye te oyo moto baromètre na ye, c'est Ferre Gola. Ye alobi Ferre te, yabi baminde ba Davido. Bo Davido ya congolais, base mesuraka, base mesuraka na bato ndeko no bacongolais, akose mesure na congolais ni mpo bapede baza te. Su na likolo kuna badefoi bakufa, etikalaka descendant na bango nde ye te. Oza comprendre, akose mesure mpe na Ferre te, akoka te, parce que so nayebisaki ngabi batiela, nalobaki batiela bango acoustique, batie otuto soki otutunu, soki otutunu te, batia yango te, okoyoka bakosukosu obima wana okima. Conseil okopesa soki Héritier Watanabe nini, ndenge azosala carrière na ye, ndenge azobeta na place ya 9000 place, ndenge azoleka na baémission ebele, gros conseil okopesa? Na conseil apesa Héritier te mpo aza Olinga ye na kala. Na concert ya opesa conseil, opesa Héritier te mpo aza na game te. Na opesa bato baa na game, bato baa na game bayebani. Napesa Héritier conseil ndeni mpo aza nde malanda ngombe? Non, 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 non. Vous savez, quand quelqu'un ne se connaît pas, il faut l'oublier. Si quelqu'un ne se connaît pas, il faut l'oublier. Oza comprendre, on pensait peut-être na biso émission mo tosala na yo, na biso na bi ke nalingaka musique na ye bo, mais naza surpris na badéclaration aleki na télévision. Aza musicien ye moko, mais il ne se connaît pas, on l'oublie. Totala bato baosala game, totala bato baosala game. Conseil mpo na Fally ezali: tika motema mabe, zonga mobali. Bana no bana bezo zonga mobali, tata, bana no bana bezo zonga Bana mobali. Bayoka ozoloba papa bango boye na télévision, papa bango aza mobali, azonga mobali yango combien de fois? Non, bon, bayebi te misala papa na bango eza misala mabe. Lelo papa na bango mama na songisongi, basi bakosa papa na bango mama na songisongi. Le premier songisongi de congolais oyo, premier songisongi congolais ezwa nanu te lokwa pecho aza te. Oyebi yango te? Na nini? Asali songisongi wana? Makambo ya visa, nga kuna nga obeta makambo ya visa te. Mata supérieur alobaki yango na émission elekaki. Oza comprendre, makambo ya visa eza soni mingi komona bacongolais bato ko bawazekwa alata baganti lelo. Wazekwa nayebi te, alinga otelisa maboko, alinga otelisa maboko ye musique. Fally abongisa oyo libala, soki okobe libala ekobeba, Fally abongisa. Ye mona abongisa oyo ayeta mwasi na babima na bato mosusu oyo bato babino mo bachroniqueur. Komona mwasi ya Wazekwa. Ngai te, baninga na bino bachronique nabi mwasi ya Wazekwa te, nabi mwasi ya Fally oyo baninga na bino bachroniqueur baloba, ngai te. Autant pas, je respecte beaucoup la personne femme, mais Omoni, dans la vie, bavérité biso esalaka mpasi, mais faut toloba yango. Toza na besoin biloko te. Réseaux sociaux esalami mpona biloko oyo te. Réseaux sociaux esalami mpona bato baévolue. Réseaux sociaux, soki na Corée du Nord ezalaka te, mais soki balakisi yo bilongo ya Corée du Nord, okokama obi mboka bakosa biso ezala nde boye. Ozo comprendre? Réseaux sociaux esalami mpona bato ya mitu, esalami te mpona pédé moko aki azwi 180 fatigué oyo bayebanaka susu te, bapère moko baza fatigué. Ozo comprendre? Nde réseaux sociaux oyeba Manike, Bajael. Asali bolamu, alongoli bamusicien mosusu misu banga bakufa na bakisasa wana. Asali bango bien, alongoli bango, akeli yango na mikili, bino bosepeli te. Musique na moto ntina liwa, mais so moto asala su musique te, ce n'est pas un musicien. Azali ndenge moto aye ndenge parvenu moko bo aye na kati ya musique te, mpo ata oza musicien te, ata so oza musicien, ata oza na place, obimisa ata eloko mo bato bayoka bango bayeba musicien te. So de fatigué, bato amitelisi boye na Kongo, bato so moto amitelisi, abimisi to abikangi suki, akanisi aza star. Voilà. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Message eza nini po tokabwana? Message eza na bacongolais nyonso: botelemela moto oyo aza kotelemela bino. Songisongi, papa songisongi, kombo na sika papa songisongi, voisin kombo na ye papa songisongi, oyo aza koyoka soni teke mosala aza kosala wana eza Judas Iscariote ya Judas Iscariote. Oza comprendre? Ezali malamu te mpona bacongolais oyo babetaka musique oyo, surtout ya industrie na bango. Donc les Congolais, faut botelemela ye, bolobela eke makambo azosala eza malamu te. Bayambi ye plein na aéroport kuna, plein bayebele, bayambi bango, bajournaliste baye. Boyeba te, eza bacongolais, bajournaliste bakoluka baview te, bayena bakoluka baview na bango, baluka baview na bango, surtout fe bayena bango baoseka, bayoluka baview. C'est comme ça. Congolais kutu, moto akufi boye, azoluka baview epa moto akufi, ozotrouve yango normal? Aluka baview esika moto akufi, aofinga moto akufi. Yo mona bamama ebele ebele, bamama Congo, bamama ebele ebele babimi ebele ebele na liwa ya mwasi ya pasteur Marcelo, père son âme. Oza comprendre? Congolais aza bongo te. Est ce que Congolais aza na conscience te? Congolais aza conscience te. Bambote eza ebele. Napesi toujours na drapeau ya Changu, donc na bendele ya Changu, maître Riki Nicolas oyo aza koprépare tournoi monene oyo ya judo na juillet. Awa nayebisaki bino, boluka maître ya Mashita na maître Chakal, baza na Kine, parce que tournoi wana ezali moko mpona kolongola kukulu na Kinshasa. So oza makasi, yaka kobunda na tournoi wana, bamona yo. Alors maître Riki oyo azali mofini kuto, oyo azali bendele ya bana Changu, alobi ke cette fois-ci azozongisa kimia na kati ya Kinshasa. Boya boluka maître ya Mashita mpo bozwa programme ya combat ya judo oyo eza koya. Merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. C'était pour moi un grand plaisir. Oui, na ngai nabakisa ke système ya Bobini, ma, Vero Mangoi abengi bino, boya na parc na Bobini na le 30 juin oyo. Le 30 juin, boya na parc na Bobini. Ekomi likambo ya parc te. Kuna oye na mwa otandi pique-nique, ka nde tozalaka bakinkole, tozalaka banzele, otandi beloko na yo. Vero Mangoi abengi bino na kati ya parc wana, boya bosepela le 30 juin. Eza ya biso na Congo, boya bosepela nango na parc ya Bobini. Jour ya lipanda. Jour ya indépendance. Voilà, merci beaucoup, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. C'était pour moi un grand plaisir de recevoir pour vous le CG Prince Omba ici en Afrique, plus précisément à Johannesburg. Bozaki tellement ebele kotala biso, kobosana kos'abonner te. Na se eza en rouge, okomi s'abonner, clique yango, oclique yango na notification, aimer, commenter, sala bamakambo tu, bapesa biso baremarque to koya mobima. Banuméro ya téléphone eza wana. Merci beaucoup à Isemi, la maître supérieur. Merci beaucoup à Kertis. Merci beaucoup na invité na ngai lelo, secrétaire général Prince Omba. Cette émission a été tournée ici en Afrique du Sud, précisément à Johannesburg. Kimia eyingela omabota mabino. Balobi Kin France Télévision nde makambo. Oza besoin otala bafilm ya bien, otala baémission ya bien, Kin France Télévision nde makambo, chaîne moko ya kanda. Ayayay. Balobi biso toloba mingi te, mosala nde makambo. Abonnez massivement na chaîne France Kin TV epai Yaniki Wenge be, Yaniki Wenge Beton. Tos'abonner kuna. Kuna boyoka masolo tu ya politike, masolo ya Congo, masolo ndenge Congo ezongi mpa bacongolais.